tango ona lobela yo ndeko zola nanga libanda ya mboka ndeko zola nanga ana kadna mboka lorsque le Dieu tout puissant le Dieu des prophètes nzamba basako amona yo nzamba lobi ba oyo ya kobomba bango nzamba atalisi biso makila bande ngaki yeso pana makasi mokili mobimba tango nazo sembela na moni makila na likolo elingaki za désastre elingaki za même mboka musuba basili bat baozala te. Mais c'est un Dieu miséricordieux. Il est toujours là en colère. Il est là pour nous pardonner. Et tant que tu as na vision makilo ne bandi kolongwa. Bandi kolongwa na likolo parce que le sang déjà coulé, makilo ba main ko circuler. Et le Seigneur Dieu avait envoyé déjà les anges ba main ko tambola. Pambolayo yambo tena bana na sambeli Seigneur na pambolo zanzambe na kabita ona bokono Seigneur lobela peuple na yo édifier peuple na yo Seigneur. La Bible déclare il y a un temps pour toutes choses mon Dieu. Le temps est là Seigneur où je vais édifier ton peuple et onyo sorla nanga zambe azala édifier au nom de Jésus. Amen. Peuple de Dieu zamba pambolayo. Moi c'est le prophète Paulin Kamoulete, représentant d'une église au niveau de Kinshasa. Et je crois présence nangai lelo. Et zali que après avoir kouta biso na kadna lo sambo, Zambé abimisa kibiso. Alobi mosa nangai bima kende koloba. Pour être biso toza ba sentinelle. Tozali baye yambo tangu likambo ebandi, to côté la ki yango penza na mozindo ko tuna nzambe zali kamunini. Même na kat na Bible, dans des moments pareils, il y avait des gens comme Moïse. Lorsque Nzamba bane osama, il faut Moïse asambela pour Nzamba révéler que t'as la problème zaboé. Bien aimé Nzamba pambola avant na kota na situation nangai. Parmi les messages oyo Nzambe apesa kibiso na ta oto zali, ezali nanu ke Nzambe azo retracer peuple na ye. Nzambe atali peuple na ye. Nzamba rumiko sale là où vous verrez la différence entre le juste et le méchant. Et ce qui me sert et ce qui ne me servait pas. Le Seigneur s'est élevé pour redresser les choses. Nzambe na kat na message abi na biso abi mosana nga kende koloba boye. Yebisa peuple nanga ba se repentir. Bazonga na sema ko nangai. Bazonga na kati ya parole nangai. Yebisa libota nanga bazonga ba se repentir. Yami balé. Zamba lobi kende robisa libota ya mokili mobimba. Yebisa peuple nangai bazongi sa confiance au bazaki nangwe pa nangai. Pourquoi? Parce que le Seigneur a vu qu'il y a beaucoup de gens qui perdre confiance et pas naïe. Il y a beaucoup de gens qui perdre foi et pas Zambé. Il voit quelqu'un qui vit mais il n'a plus foi en Dieu. Yango tozo mona lelo mutu alembia ki asimbikis. Tozo mona mutu alembia comment ça la pratique ya mabe. Tozo mona mutu alembi n'a plus la foi. Azasu na kondimate. Akepa mutu moko ba sokola ye. Bakomi ko lelo soka yo kilikambo akimimbangu. Lelo soki kuna ne ba osala ba kimimbangu. Zamba lobi yebisa mokili. Bazongi sa foi o bazaki nango. Bazongi sa boyambito kondima o bazaki nango. Et celui qui croit en Dieu attire la course à ma sonité. Ba o nyoso ba pesa ki Nzambe confiance. Nzamba tika ki bangote. Nzamba lobi tozongi sa kondima liboso na ye. Pe ya misatu Nzamba lobi mosana nga kende koloba na mokili. Yebisa na batu. Bazonga kosalela ngai. Le diable a vu ba âme mingi ba komi na kana ye. Papa, na nyabisa yo mamozo la ngai. Satan a comme évangéliste munene. Et les occultistes ba comme évangéliste minene. Et aujourd'hui nous avons un problème. Au lieu que peuple ya Nzambe bazonge pa Nzambe, c'est le diable qui évangélise les hommes. Papa mabeleki. Ozomona batole bazali boso présence na Nzambe, batu basabi koze ya mabe. Nzambe lobi yebisa batu bazonga kosela ngai. Yo muto zolanda ngai. Yo muto so bungaki. Yo muto so lobaki na tiko sela Nzambe tuna sela ngamo kina sela kis. Nzambe lobi zonga salela ye.
nzambe alobi zonga na kati na makolo biyebisa mokili batu bazonga kosalela ngai. Alléluia. Batu bazonga kosalela ngai. Yango alobi napesa verset bingo tozotanga Luc 21. Nazana Luc 21 na ta o tozali nzambe alobi yebisa peuple na ngai modèle o. Luc 21 à partir à 34e verset, Abi, prenez garde vous-même de crainte que vos cœurs ne s'appétissent pas par les excès du manger et du boire et par les soucis de la vie et que ces jours ne viennent sur vous à l'improviste. 35e verset, car il viendra comme un filet sur tout ce qui habite sur la face de toute la terre. Veillez donc et priez à tout temps afin que vous ayez la force d'échapper à toutes ces choses qui arriveront et de être debout devant le Fils de l'homme. Abi bomi kebisa, bon prenez garde, na komela pe na komela. Bon zala a garde na bisengo mokili. Pourquoi? Parce que likambango ekoya à l'improviste, yo koye bateke zo la yo ngone elio. Bien aimé, voyez les choses au Selemanatan o. Ozomona libote zaki malam. Moto na papa azui akufi atiki bana malade o. Même bango moko bato baza mayele o sala makamba zo kompate malade zo bata wapi. Papa mama Zambé atelemi. Zambé boke babo premier garde na bino moko na ko banga na bino zo mela to na bino ko kolia parce que ekozoyo na improviste. Mais na suka na 36 abina biso bo veiller bo sambela na tangu nyoso afin que makambu oyo zoya ekuta yo oza ko telema liboso ya mwana ya Zambé. Tata ngonga ekoki. Zamba lobina bisa yo ngonga ekoki. To évangéliser. Le diable a commencé à évangéliser les hommes de Dieu. Azo évangéliser bana ya Zambé. Frère azagi na église loba kimia comme na mopagano. Ndeko bandeko sambela makasi, yo bandeko sambela makasi yo c'est. Ozagi tango nyoso ba jeune plus osambela. Satan a évangélisé yo. Ba komelo bito keba ekoya lokola na improviste. Yo zaki modératrice d'église. Yo bandeko kabela nzambe tango nyoso. Ozaki muto liboso balobi pesa ozo pesa. Mais ozonga sima parce que yo kabatu baloba. Voilà l'état est arrivé. Nzamba tindi Jonas. Atindi mission ke négoter. Mais Jonas a keko sala oh ya yebi ko sala. Jonas a kei na nzela oh ya linga ki akende. Qu'est-ce que Dieu a fait? Nzamba soufflé vent na kati ya masuwa. Et maye sopanaki et tout le monde qui était là bakoya ki ba innocent. Il y a une mission que Dieu t'a donnée. Nzamba zo redresser. Ce moment va passer. Ce temps va passer. Mais nous devons tirer des leçons. Nous devons savoir quel est le langage de Dieu. Qu'est-ce que Dieu a voulu faire? Nami no belagata ngonyos. Ezana mutu musoki mutu passe ya pamba na kena France pa ki mutu passe. Ndeko musuli no pamba pa ki lino sale passe ya kena poto. Mais zamba silisi na mayele bato bazana poto. Il y a une mission que Dieu t'a donnée. Après ces fléaux, après ces choses, tu dois tirer quelque chose. Toi qui es resté, yo muto rozala reste, yo muto ose épargné. Ozala rola Jonas, quelle est la mission que Dieu t'a donnée? Tu as une mission que Dieu t'a donnée. Nzamba zo ko enseigner mokili na ye. Nzamba zo zonga mokili na droit chemin. Jonas connaît la volonté à Zambé. Kende sika Zamba tindi yo. Mais Jonas a enseigné Zam. Jonas a sala o ya yebi. Ce sont des réalités que nous venons toujours dans la cadre na mokili. Ma bête tondi. Maoza lisusuté. Passe koti. Zomona ndeko azoboma munika na ndeko. Ndeko na ye propre tele pozo kufa likolo ya mobali. Mwana ndeko na vanda yepana bengani epo na zuwa. Zomona ndeko akoteli muninga na kati ya ndako abomiye epo na biloko ne abozwi. Bene me passe koti. Nzamba telemi po redresser mokili na ye. Nzamba temso zonga mokili na ye eskezali. Bato ebele bakini mission ya Nzambe. Bato ebele bazalo ko ba Jonas. Yango zo meme na banda kumso bazo kufa na maladi o parce que yo zaki Jonas na matinda yo. Ozaki na mission na matinda yo. Mais lokolo sala ki yango okoti si kufa na kati ndako na yo. Retourne-toi dans la mission que Dieu t'a donnée. Na bi que message veut s'adresser na mutu moko zo la ndanga na tango o. Yo mama zaki mama protocole. Yo zaki mama diagonaise. Yo lokoma na boîte zongo na kati na message na Nzambe. Yo zaki frère R nyos bakomono na kati église. Retourne-toi dans l'église de Dieu.
na épargné peut-être l'église na Zambé. Il y a beaucoup des églises les lopé continue à katia monde ya mabe. Mais Zamba pesi ba musultan. Bozongisa royo manzambe na kat na église. Jonas, c'est la mission Zamba tindio. Il y a une mission que Dieu t'a envoyée. Mais kosuki sa koloba mingi mingi. Nzamba lobi na temps otozali yozola nangai. Veillez zala ekenge. Banda ko sala ba confession personnelle ya yomoko. Veillez et priez afin que tout se tenir debout. Dans verset 36 dans Luc 21 de Tangi. Dans Luc 21 partie 36e verset. Veillez et sambela afin que vous tenir debout na ba moment oyo tozali. Zambe na bikamwa o atininga na pesa yo expression quelques minutes o tika salela yo bolam. Nazane loko ko pesa to ngwa o mais na pesi yo ozala éveillé pe ozana bon moment de prière et retourne-toi na mission oyo Zamba pesa yo. Zonga na kati ya mission na yo et tu verras l'Éternel va accomplir beaucoup de choses. Tika Zambe oyo pesi biso ngonga tango ona lobela yo ndeko zula nanga libanda ya mboka ndeko zula nanga ana kati na mboka lorsque le Dieu tout puissant le Dieu des prophètes Nzamba basako amona yo Nzamba lobi ba oyo ya ko bomba bango Nzamba talisi biso makila bande ngaki yeso pana makasi mokili mobimba tango nazo sembela na moni makila na likolo elingaki za désastre elingaki za même mboka musuba basili ba ozala te mais c'est un Dieu miséricordieux. Il est toujours là en colère. Il est là pour nous pardonner. Et tant que tu as na vision makilone bandi kolongwa. Bandi kolongwa na likolo parce que le sang déjà coulé, makilé bandi ko circuler. Et le Seigneur Dieu avait envoyé déjà les anges. Bandi ko tambola. Et na ina bisayo loko mususu. Zala lokola bana Israël. Soit makila na yo so pe ngo likolo ya ndako so pa na balento na yo parce que l'ange est en train de passer. Et l'agneau doit être dans ta maison. Vandisa agneau na kati ndako na yo. Et lorsque l'ange de la mort va passer, il passera likolo ya ndako na yo et tu seras épargné. Nzambe na bikamwa, Nzambe na Israël. Pendant quelques minutes, pambola ndeko la ndi message oyo. Salela ebola musam. Ba bazo la pesa kimia. O bazangi bazwa. O bazo mituna ba kosuka wapi Nzambe pesa bango consolation na kombo na Yesu Masia. Zongisa biso na nzela na yo pe pesa makasi na basali na yo au nom de Jésus. Amen. Nzambe a pambola biso. Na pesi numéro na téléphone na bandelinga ezali prophète Paulin Kamulete. Nazo gérer église la gloire de l'Éternel. Ezali na venir Selembao et numéro na téléphone ezali 089 plus 243 089 82 68 717 na bandeli plus 243 089 82 68 717 nazana WhatsApp na Facebook pe tozali et tokosonga mamingi na kaya losambo ozana sujet de prière na numéro na biso WhatsApp ezali wana tokokamba yo tozana groupe moment intercession o tozana mabondeli o tobondilaka mpona ba âme na Nzambe toyebi ke Nzambe tosambelaka a koyeba kopambola yo na pesi penza mbote mingi na bana na ngai molimo dabona bana na bana te na bana bona mwasi na ngai ama Esther Kamulete Nzambe apambola ezali na bana ngai nyoso bisika bazali na pamboli papa botinga papa Nico Kamulete na pamboli ya na nga Blaise na Londres Nzambe batiska ezali Blaise Kamulete na pamboli ndeko na ngai Léonie et na bosanité bana oyo bazo simba ngai na musala oyo o baza ko soutenir na bosani mwana ngai Solange te na bosani bana ngai ba duduté bazebele bana ngai molimo ba intercesseur bazolete bazomela te Nzambe pambola ba frère Rodrigue ba frère Patrick ba sœur Myriam Nzambe pambola bino bisiko bozali église Moma la gloire de Dieu Nzambe pambola bino ba mama oyo bosoutenaka ka musala mama Christine, mama Minata, mama Bosimba po bolesa bato, Nzambe na ngai a pambola bino, Nzambe a pambola biso. Merci beaucoup.